Kasi libumu wana mwana emona ata obongisi na video bato bamoni mwana na songisongi atonga biso na motema. Ouais, tu le fais. Je t'ai cramé, hein, en plus. Non, mais je te regarde. Si, si, si. Ah, tu me regardes ou bien tu regardes ma femme? Ah, je t'ai cramé, hein, en train de me regarder. Mais okoka oloba te po devant nga oza bouffonne, mais nga nazala na yo ozowanga na mwana no Enoch, nasalela yo live mpona koloba zwa mwana otinda ye na poto na nga na yo. Nani akosola makambo ya esprit, chéri? Nani akoza sans esprit entre biso? Parce que nga ti nayebi soki ezwa Enoch, mema tinda Enoch poto amwana na yo, nga nao tobenganaka, tosekaka ti nazela te. Lelo naloba osaka mpo tolobana te te. Yo nde oza bouffone, osalela nga live ya mosinzo mpo lelo nabwaki yo na privé. Oyebi ke nabwaka oti oyo esali eza kotelengana, otelengani libanda lola obina ye na na réseaux sociaux. Do yo okoki obeta masolo ya esprit te. Mon amour, je travaille, c'est la pub. Dès que ça termine, tu vas voir, Loli va commencer, d'accord? C'est la pub. Donc mambo sans esprit yo kobetaka te, mpo ngai eloko nyonso koloba ngai na kodémontrer yo avec preuve. Esprit, ça veut dire que oa moninga na nga mwasi na koaffronter yo nde babengaka grand esprit. Donc natali monene no te, natali te ke tosololaka bien, natali te ke tobenganaka na WhatsApp, natali te ke dossier enoke eswaka yo. Nga natali ke ozala nani, ozala nani, etant que chinoise na nga, kota mabe na oloba no mabe, kota malamu na oloba no malamu. Mais yo ere oseka na ngai, yo omoni nabeti mosinzo oyo eza mabe, pourquoi olobelaki yo te? Wana loyauté te, wana loyauté te, wana babenga yango obangaki nga. Mpo soki ezalaki loyauté, moto aza loyal akontinue na loyauté yango ti lelo. Oyenga oloba e tobebani, esimbi te, mais comme je suis loyal, na osalelaki loyauté. Mais ozeli tokangela porte, tobwako libanda mpo ya olobela sujet mosinzo oyo eza important. Mokimombe omoni ke oyaki na moninga mwasi, olengaki, obangaki. Lelo alibanda lola yaya so osisi sujet mosinzo, kota na basujet ba ex na nga, zonga epa papa mwana. So osisi kuna, je te rappelle, Henrietta aza mwana nga te, nasomba ye. Soki osilisi yaya mashasha, kobosana te alongola 16 zemi. Soki osisi papa mokonzi no, tosala tombe te ti lelo. Do makambo eza mpenza, eza mpona kozala nde eza. Donc wana deya na leçon no première qui sans esprit, que yo mambo esprit okosola devant maîtresse te. Oui, devant nga te, mambo esprit wana ifo betaka masolo kote bosala bakilele, eh? Na baninga no basi omatela likolo mambo esprit na la Chine wana motu te. Lelo so ozokumisa GG, yebake oyo GG asala na lingala babenga yango eh? Belle famille etala, eh? Doye lokola GG alalela esprit na yo. Donc soki okumisa na la Chine, nga kutu GG, nga kutu mboka yaya awa, wana moto olongola te, wana moto obenda te. Ti banda ozana wana baolalela esprit na yo. Donc nzoto no bakokomatela te, me bamatela esprit na yo. So etembe lelo, meka esusu ti ocomprendre ke o mapinga awa armé awa eloko no okumisi GG te. Okokumisa, okosilisa, okolongola GG, okosilisa bakombo ya baangelika yo na otangi te. Déjà biti eyaki yango wana. Yo loba baangelika bafinga yo jamais na monoko no jamais. Lelo tosuki wapi? Omoni ke ya baloba jamais te soki na okufi te o maîtresse. Ih. Eh. Ata okumisi GG aza mayele, mboka aza mayele, GG opelisa live oyebi so na mayele nanga na aleki ya Karine Mokonzi. La la la, on fait comment? Là on fait comment? Donc okita omata nyonso kosala couronne ezongaka epa na nga. Donc oa chinoise, tu travailles pour la Chine. Alors ma chérie, tu peux continuer ton boulot au calme, parce que le rando, l'imbécile, les nyama, les toufi, on n'a pas le temps, on n'a pas le temps. Mais conseil gratuit, tu peux travailler pour la Chine gratuitement. Okoki continuer promotion ya kombo gratuitement, parce que nga na nga na pema te. Makasi na nango te, mais tu peux continuer. Okoki ocontinue promotion ya kombo ya star, hein? Nga kombo nango olobela na mabe na malamu, nga oyo eza important, ozolobela nde nani? Olobela nani? Karine Mokonzi. Soki kutu obeti su baka mpo ozolobela nga, couronne ezongaka epa na nga. Mpo so olobeli tato abota o, ozwa 1 ka te. So olobeli meme musicien, nalobi motu nyonso, na longoli kaka président mboka na maa Denise, banda na kamere ekita ya yo, osuka na ba 1 ka. Donc celle congolaise oyo défendre drapeau 5 k, celle mwasi, moninga mwasi lokola yo oyo na fin du mois, hein, boreglaka encore beti so 5 ans. Ma chérie, c'est Karine, même chanteuse, il y a pas, il y a pas l'homme, il y a pas. Nalobi mpenza, nabeti na tolo, nabeti na gazo. So etembe lelo, yaka lobela moto mosusu, beta 12 k, 12 k ya normal boye mpe tomona bato libanda mpe batondi. Il y a pas l'homme. Oh yaya, oyo nkombo na fula, nkombo likoya moto na moi ya Kinshasa, tioko eboyi okota, vitamine eboyi osala, taxi eza te, na moto makolo ezikaka. Donc nkombo mpenza eza ya kovanda, mpona kovanda, eh? Eh, motu nyonso azalaka prête, papa mama nyonso aza na curiosité, mwana nyonso alingi ayeba Karine Mokonzi aseni, balobeli ye ayibi, abomi mutu, ayibi mwana, aseni mobali ya bato, eh, kombo charge ya mboka kilo. Ntango mosusu ozokanisa 12 kana baoyo otalo te, bolinga bayeba nde oloba star asali nini Karine yango, parce que kombo yanga te, kombo na ngai eleki nga molai, eleki nga monene, eleki nga ya kilo, baoyela kombo. Preuve nde so olongoli kaka kombo na ngai, yaya mayobo bipiatu. Donc ota baesprit déjà na répondre yo, hein, avec des preuves sinzo, mais okoka oloba te mpo devant nga oza bouffone. Balobelaka biso na mabe.